Bonjour, bonjour, peuple de Dieu. Naïs Liboso na bino, na maman Patricia. Naïs Liboso na bino, kopesa bino ainsi dit l'Éternel. Yango wana, tokumisa Nzambe, tokoleve parce que Nzambe azali kona nyonso. Mingi tozali na bango na tongo na ngongo bazate bazongisi molimo. Mais biso ne mtu toza mabe koleka bango mais totikali na mokili. Yango tozokumisa Nzambe parce que Bible elobi tout ce qui respire loue l'Éternel. Yamana toujours kumisa ye toujours lever ye toujours pesi ba komo nyonso lobi Seigneur merci n'a pas bolo na commission Adonai, tu es Dieu le tout puissant, tu es Dieu Jéhovah Rapha aux Nzambe et Dieu qui guérit tous les maladies aux Nzambe les longues Nzambe la bika moi merci Seigneur une protection nangai bouclier nanga makasi nanga aux Nzambe mobateli malamu yonde réparateur de brèches yonde motamine ina moto yonde Nzamba bika moi Nzambe na nguya nani akokali na yona nazalo kola yo yonde mokonza milimo nyonso mobundi molongi na ngai makasi na ngai kima milo na ngai Éternel Dieu aux Nzambe Emmanuel est dit avec nous na commission na levé na tomboli kita bokonji na yo na tiki prédication o na kata maboko na yo Nzambe Saint-Esprit de Dieu ya kazwa contrôle maloba na ngai ezangate na kolobanga na disparaître yo de kota kati na nga fanda kati na ngai nde loba ezangate na koloba nyonso eza monguna nyonso eza ya yo te na benga nyongo na kombo na Yesu Christ Nazareth na beli règne pe puissance na yo kati na nga na kombo na Yesu Christ Nazareth. Amen. Thème na biso ezali Dieu est lumière, il n'y a point de ténèbres à lui. Nzambe aza pole, il y a point il y a pas na molili na kati na ye parce que ye aza pole, aza lumière. Thème na biso ezali ndengwana Dieu est lumière, il n'y a point de ténèbres à lui. Tout le matin, dans Jean chapitre 1, verset 5 à 10. Fungola, portable, je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. La nouvelle que nous avons apprise de lui et que nous vous annonçons, c'est que Dieu est lumière et qu'il n'y a point à lui de ténèbres. Si nous disons que nous sommes en communion avec lui et que nous marchons dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. Mais si nous marchons dans la lumière, comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Si donc si nous disons que nous n'avons pas péché, nous les faisons mentir et sa parole n'est point en nous. Si nous disons que nous n'avons pas péché, nous les faisons mentir et sa parole n'est point à nous. Soulignons ça, sa parole n'est point à nous. Parce que ce que nous c'est que tozo kosa, c'est que le banzambe et ça n'a pas bisoté. Parce que bisonyo so toza ba pécheur, toza ba masumu, tosumu kaka. Bon, pourquoi toloba nga naza muta masumu te, nga naza boete. Non, tozo kosa, c'est que parole nzambe ezakati na bisoté. Thème na biso tozo na thème na biso ezali balobi na biso Dieu est lumière, il n'y a point de ténèbres à lui. Nzambe aza pole, il y a pas de ténèbres à lui. Molili ezakati na yete parce que ye aza pole. Ye pazo nga biso tokoma
lumière comme tous à la lumière comme yé moko aza lumière po ba bengi mo Kristo azali mwinda atotia mona se ya mbetu engengaka kaka atotia mona se ya mesa ezongengaka parce que eza lumière nzambe alingi biso mpe tozala lumière comme ye aza lumière mais bible elobi na biso soki biso tozotambola awa balobi na biso na si nous disons que nous n'avons pas péché, nous les faisons mentir et sa parole n'est point à nous. Donc, si nous sommes masumu, donc biso tozo kosa, c'est que parole en Nzambe eza na biso te. Parce que biso tozo ba tokolongo ba tongo tipoko to sumu kwa nem so na ba penser. Nem so bimi na wote o sala wote mena ba penser kana mote mozo sumuka. Nem so fano ni boso internet ozo tala muto ozo te ozo sepela na ete ozo sumuka. Kosumu kezaka ateke obima okino mena masango obima okino skene na hotel obima okino koyiba obima okino bobote non kosumu kezana nemso obimi otofeni okata ndako mais ozana moto oyo yina ye elongi ka soko mono sepela moso na sepela na ete moso na lingaka ete moso to sepela na ete eza déjà tozo sala péché parce que ozo yina être humain moto nzamba tsali o akeli na lilingi ya nzambe yozo yina ye yo sokela mutu te mais ozo yina mutu so to lobi ke toza na péché te to kosi po biso nyoso bana tongo ti poko to sumuka le biso na makanisa mabe na Kinshasa na wuti omona ba chauffeur baza ko finga na longo kuna boni ko ozo tala ngabe kwani omona nga TV te aleka na TV boni boni mais kaka boy ko finga na kaka papa banda tongo ti poko to sala na mabe ko mie des fois otelika moninga tongo mwana moninga bamoko oyini mwasi onalingaka ye te mobali onalingaka ye te elinga omona face na ye te omonika moto oza koya na nzela na okatisi parce que omoni ke elongi oyo nakomona ngo te okatisi oke nzela mosusu mais bible elobi na biso soki biso tolobi toza basumuki te tozokosa bible elobi na biso lisusu boye awa bible elobi na biso lisusu boye. Mais si nous marchons dans la lumière comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus, son Fils, nous purifions de tout péché. Omoni awa, omoni Bible elobi na biso soki biso tozo marcher dans la lumière comme ye. Donc toza en communion na ye ke makila na mwana na ye Yesu Kristo ekocouvrir biso ekopurifier biso ekonetola biso ekolonga nyonso ya milio mabe kati na biso parce que tozo marcher na ye tozo marcher na lumière tozo marcher na lumière donc lumière makila na ye Kristo ekocouvrir biso ekobatela biso ekolonga nyonso ba iniquité ba péché mansumu kati na biso makila na ye Kristo ekobatela ekopurifier biso protéger biso parce que tozo tambola na kati ya pole na kati ya lumière. Ah, tous balobi, si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point à nous. Soki biso tozo ba toza masumu te tozo ko se séduire biso moko. Tozo se séduire biso moko. Hein? Toza ko se séduire biso moko. Nous-mêmes, la vérité n'est point à nous. Balobi la vérité, bo solo ezakati na biso te. So to biki toza ba masumu te, bo solo ezakati na biso te. Toza ko séduire biso moko. Ozo séduire nani? Ozo ko séduire yo moko. Yo moko miyimi ndeko tambola. Yo moko yimi ndeko kota na magasin. Yo moko yimi biloko zaka o bombaka. Yo moko yimi makamni no lobaka. Yo moko yimi ndeko yina ka baninga. Yo moko yimi ndoli ngo mona bilonga batute na nzela. Mais soko lobiki na zana ngana masumu te. Tozo se séduire biso moko. Parce que toza batu, tozo sala mabe chaque fois. Tozo sala mabe chaque fois. Toza batu, toza la toujours. Nasa makola nzambe, osala repentance. Parce que toza batu oyo, toza na kati na mulili. Nzambe alingi toza na lumière, comme ye moko asa lumière. Et puis ceux qui tozo marcher na ye na lumière, makila na mwa na ye Yesu Kristo ekozinga biso ekocouvrir biso ko batela biso na makamyo so mabe. Ndeti Bible lobi. Bible lobi ba oya Nzambe.
Molimo sato nzambe azo camper tout autour na bango po a protéger bango na danger. Donc makila ya nzambe ezo couvrir biso ko battre to protéger biso na danger. Ozalo mati avion, o mati bateau, o mati mutuka, o mati nini. Makila na ezo linga biso zo protéger biso parce que toza na lumière, tozo tamba na kati ya lumière, bien ti ye moko aza lumière. Oza communion na ye. Mais soki yo oza na kati ya ténèbres, ozo kosa na kati ya ndaka nzambe ozali, na kati ya groupe de prière ozali, non, o Bible elobi soki toza ni chaud ni froid, bakosanja biso. Bible elobi ngai na yo totambola na lumière comme Jésus qui c'est moko aza lumière. Mais soki ngai na tozoloba tozo na péché te, tozo kosa parce que toza bato to yinaka. Tolobaka mabe surtout ba internet to fanya na biso bandam comme ngala bimanga na ngate na kina na pa batute na zaka na na batute ngala bimanga na ngate na kena nga magasin na bimi na côté na fanya na internet oyoka mate ko tala nem tu ko landa buba kama politique nem so segi yo moko nem so lobi boy nem so bi mutu aza boy o sumu ki pe nem so mutu na za bongo te mais olobi ka ke ye pe aza mabe ye pa aza boy o subali to sumu kaka chaque fois to sumu kaka. Mais les gens battent à ma lap ou battent mon kilo bakei mais ngana yo batama sumu ngana yo toza batama sumu tozo vivre ezani ezanta bazo tikela biso temps nzambe bazo tikela biso temps ezate ke ma beni e beni na tsala nzambe amona ngate ndeti bato musu balibaka ma beni na salaka nzambe ngo amona ngate nzambe amona kane yo mais nzambe lingili wa mutama sumu te nzambe lingili wa mutama sumu te. Na la kama ko mususu na moni rêve ndamba do sango yembi moko ya mboka na biso nene ya mwasa kufa atika biso mwasi kitoko atika biso nzamba azo balanga ni na lali nzambe azo balanga tala na tali bona moni moyembi ngabi amoyembi munene bona bo amene azo sani awa batu ninga babi bino bokansaka aza wapi tonobisa baninga na yo ke aza na lieu de trauma aza na esika bien te asa nesika passe okende biso baninga na bino batambola bien ye atambola ki bien te yango naza esika passe bino bokanisaka ke ata esika bien nga na biso te asa nga na yi na memio a po mona ke asa na lieu de trauma ozomona nzambe totambola na lumière et comme yemoko asa lumière soki tozotambola na lumière toza na communion na ye et puis makila ya mwana na ye Yesu Kristu ekobatela biso ekocouvrir biso na bataxe na batentation na bapiège na makambo nyonso mabe ekobatela biso ato bimi okei otiki bana na yo vacances okei otiki bana yo moko makila na Yesu Kristu ekobatela bana na yo oke vacances okuza kuna makila na Yesu ezoprotéger vacances toke kitoko mpe otongi kitoko makila na Yesu ezobatela parce que oza na kati ya lumière oza na kati ya alliance na ye oza na kati ya communion na ye azobatela bana na yo azobatela biloko lo azobatela makambo nyonso parce que oza na communion na ye yango wana thème na biso ezali Dieu est lumière il y a point de ténèbres à lui ye mpe alingi biso tozala lumière lokola ye ténèbre mpe ezala na biso te ténèbre ezala na biso te tozala bana na kati ya lumière totika na koyinana totika na kotalelonga motu bosepeli na bo te totika kokota bakomba bato oyo oyebi motu na makolo te motu mosusu aza bakondamnation na ye yo oyebi te ale yo okotino kaka ali makambo wana elati omona makambo ne machanso bien te okomprendaka te eza kaka mpo okotaki no makambo ya bato motu yango oyebi te ne mosusu aza mwana nzambe ye okobundisi ye omoni sikoyo nzambe atelemi abi ozomonisa mwana nga nzela nga mpe na kobundisa yo nzambe alingi tozala lumière nzambe alingi tozala na bolingo nzambe alingi tozala na bomoko comme ye moko aza lumière soki bibeli biso soki tolobi ke toza bato masumu te tokosi et puis parole ya nzambe toza na vérité te et puis parole ya nzambe ezobite kati na biso te eza kati na biso te parce que tolobi ke toza bato masumu te nga na moto masumu te nga na sumu kaka te boye na boye bible elobi tokosi soki tolobi bongo tokosi c'est que il y a point de parole de Dieu à nous
Sur les paroles de Dieu, Isaac na biso au fond bana tongi poko ngo sambela bana na repentance bana na ko senga nzambe pardon limbisa mabe masumu na ngai limbisa mabe ba passé na ngai na kanisa ki mabe makanisa mabe ba ida mabe ba posa mabe na inaki afinga ki na chola ki na lobaki mabe pona ba ninga na tonga ki bona limbisa ngai limbisa pe bana na ngai limbisa pe ozo senga pardon masumu. Pour la nini, tant au bondela, le sambo na yo et mata. Lorsque tu sois bandika ko yemba yembeti ala bandi mbala ko kumisa nzambe abandi ba ko senga. Et bon mon banda ton tipo quoi. Yo péché te, o kwesami te, o sali mabe te, o ini te, o moni mutabata ozoya, o kimi o kati kote muso, kimi o kati kote muso poani. O kileza ya nzambe mutasala. Mo kileza ya nzambe ozo kimani. Ozoki mani elonga mutu wana olingo mona ngote ya mama ozoki mais nzambe pa bando kutoka na mutu na po pesha kaka nzambe bando kutoka na mutu na po pesha kaka kozala ka toujours na kata masumu faut sepela eloko ezosala pasi il faut senga nzambe sunga ngai mwaso na yinaka ye mobali na yinaka ye mwana na yinaka ye na ibiti na yinaka ye te na besunga ngai pesanga motema bolingo na linga ye na tala mabe na ye te na linga ye ngate mna okondane na makambo nazosala na linga ye. Nzamba li toza na ténèbre kat na biso te po ye moko aza lumière ali biso pe toza la lumière mais so tozo ba toza na péché te to kosi. Il y a point de parole de Dieu à nous. Il y a point de parole de Dieu à nous parce que to sum kaka to bamsuku na kaka na téléphone azotonga azotonga na téléphone. Mamsusu kutu abimi na yete mena kata ndaku ne déjà to kanisa mabe azoyina péché ezana na ndenge nyonso diable yaka kontenter diable alandaki même Jésus qui 40 jours na désert alandaki ye ebongo nga na yo ebongo nga na yo diable kopusa mpembe na biso te diable atantaka mutu nyonso amekaka mutu nyonso ayaka pe po ameka mais tanga ye bible na biso akuta yo na eloko na ye te akoya na ye a touché yo mais akuti yo na eloko na ye te akoposa mbango ye moko akokende parce que akuti lumière kati na yo ameki na ye yo mais akoki yo te apoti mbango ye moko akei mais soki akuti eloko ne kati na yo nde akofanda mais soki akuti te ye moko akopota mbango akokende amonake place oyo eza yanga te tika nakanga biloko nanga nakende nakima nakende tomona tofanda bandoki ndoki mosu ofandi na ndako akimi ye moko mutu abengani ete eloko te akangi bisaka na ye moko pu akimi akomi libanda mpo na nini amoni moto na kati ya ndako azokoka te présence ya nzambe na kati ya ndako lumière ya nzambe na kati ya ndako amoni lumière parce que nzambe bible elobi nzambe aza lumière ya point de ténèbre à nous kompe biso bana na ye so tozali toza lumière na mboka ofandi lingo ozala lumière oza lumière ozongenga moto mabe apusa mpembele oyi moko akokima parce azomona yo mwaso aza lumière nga na ya ténèbre nakopusa mpembele na ye te mutu ya ténèbre akopusa na pembeni ya moto oyo aza lumière te ata pusa na ata batindi ye mission akopotaka mbangu ye moko akokende parce que azomona epa na yo lumière ezali yango monaki nga bayinaka nga basepelaka na nga te mama papa bazoyina oto bazosepela nango te parce que oza na lumière ntango oza na lumière oza na kati pembeni ya bato ya ténèbre ebele bato ya ténèbre na bakosepela na yo te parce que lumière eza kati na yo lumière oza kati na yo ezoderange bango talaka soki voiture ebeti baéclairage nango ebeti na miso omona miso okangi voiture oyo ebominga miso ndenge bana nzambe bazalaka biso na yo bana nzambe nde tozalaka lumière oyo eza kati na biso na yo esalaka ederangeaka molili ederangeaka monde ya ténèbre yango na nzambe alobi il y a point de lumière bible elobi il y a point de lumière à Dieu pompe nous ténèbre ezala kati na biso te soki omoni kosali mabe butu se repentir longola ténèbre wana longola mabe wana mpo ntango kolela okosambela nzambe ayoka yo sikoyo totikali na combien twana mois de novembre mois oyo ezoya décembre esili mbula ekei mbula esili mama ozoloba nini
ozoloba nini ngai na yo tozoloba nini mbuli kei mbuli esili tokota lisusu na 2019 okoti kaka na makambo wana na biloko wana ngai nalobaka chaque jour kaka na makambo wana okokita kotika te obi ngai mbitu babato nakotaki natiki nga makambo ya bato natiki nga koyiba na magasi natiki nga koyina bato natiki nga kofinga natiki nga kindumba natiki nga makambo mabe kindoki natiki ngai lokuta natiki bakisi nabwaki na ngai natiki na mona mbo eza nango na ntina te tosisi ane tozokota anasika mama makambo to tosalaki ezali nango vanu te ntina te totiki toyebi na makolo ya nzambe pour tous à la lumière comme il y a beaucoup à sa lumière. Bible na biso bien. Ah ouais. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous séduisons nous-mêmes et la vérité n'est point en nous. Tout ça la vérité. Parce que tout ça mokili oyo nzambe aboka satana na se na ba ange na ye wana ba bomba na ba kota na pa bato na bazaka plini pour na ko déranger baninga. Pour ne pas déranger. Chaque fois que vous avez colère, méchanceté, à tous en apposant au soin, à tout discuter, au bon accueil, colère, mais yo le baquet, il y a un an à ma souboute, au cosi, tous aux séduits, bisomoko, tous en la vérité, et puis il n'y a pas de paroles de Dieu à nous. C'est une parole de Dieu, ils ont demeuré quand tu as vu ça, tu as vu tu as tambour, tu as vu tu as tambour, tu as vu tu as tambour. Bible ils ont fait comme ça tous à la lumière comme Nzambe moko à la lumière. Bible il n'y a pas de ténèbres à lui. Puisque tous à la ténèbres. Si on dit ténèbres exemple quand na yo maman bima, exactement ngo bima na kati ya ténèbres. Tous aussi ça 2018 au compte 2019. Bima kati ya ténèbres. Bima kata molili bima ténèbres on est futaka na moté elexabatou na ko ki témoignage moko ya moi moko za docteur alobi ba biso ba ndoki to travers na perte. Et oui c'est vrai ba ndoki travers na perte ba zo na bango le côté takando ko zo bundi zo le loko na yo suka za mwana nzambe oza na lumière kati na yo ozo tembola kati ya lumière o moka yo to ko gagner. Patevayene na perte abundisi yo pamba nyokoli yo pamba sali yo akoti bandela ke pamba june le côté parce que bando ko travers na perte ténèbres travers na perte. Bible les autres comme surtout à la lumière comme Jésus Christ yemoko aza lumière il y a point de ténèbres à lui comme biso ténèbres en biso te makila moi na Jésus Christ wa likinda et ko pouvi biso ko battre la biso dans toute piège non soit diable. Bible, le Bible, ange de ténèbres, campe à tout à ceux qui craignent les ténèbres pour arranger des dangers. Ange de ténèbres, ils ont campé tout on a vu ce que ils ont campé tout pour arracher un danger. Mais ce qui yo, aux en a quatre ténèbres, ndegeni, arracher un danger. So yo sana na kati ya ténèbres yo moko ligo fa na kati ya ténèbres neni ange nzambe au camper tout na yo pour battre la yo ou bien battre la bana na yo arracher on a danger non parce que yo moko zo fa na kati ya ténèbres futaka na ngote et futaka na ngote ko salela ngo saleli satano saleli to ka ba témoignage ba pesa soki ba 10 filles à makila ba 20 filles ba combien 200 filles à makila ba suka diable akanga kaka kadena na mungu kwa kufa asala kaka mabe diable to saleli atandenge nini suka kaka oyo soni akohumilier yo aza ndenge wana yango nzaba to minga biso toza tokende na ténèbres nzandeko mama papa ngai na yo toza na ténèbres tolanda ténèbres pour na ténèbres yesu nzambe moko aza ténèbres ye mpe alingi totambola na communion na ye tozala biso na yo na ye na communion moko na lumière tolongwa na kati ya ténèbres totambola na lumière ye moko aza lumière biso mpe tozala lumière ya lui ténèbres eza te biso mpe na biso ténèbres ezala te toza bato ata omoni ke koyina haine jalousie colère méchanceté
ndeli osalika moko mabe senga nzambe bolimbisi sala repentance senga nzambe pardon lumière ekota efanda kati na yo place ezalaki diable azwaki place afandaki diable akende lumière eya kati na yo comme Jésus Christ ye moko nzambe na biso aza lumière. En lui il y a point de ténèbres. C'est ça yango wana un thème de ezali Dieu est lumière, à lui il n'y a point de ténèbres. Il n'y a pas de ténèbres. Ténèbres, ça les en 2018, 2017, 2018. Nous comptons en 2019 à Tayomoko. À Tayomoko. Et foutu au Nil. Au Yossel, nous en 2017, 2018. En 2019, nous comptons en ténèbres. Et foutu au Nil. Donc, comme nous sommes Santa, aux yeux, nous connaissons les ténèbres, eux foutus. Mais bah, où la lumière, bah, quand même quelque chose. Dieu a fait quelque chose. Dieu a fait des merveilles. Bah moi ba merveille en Nzambe, ba moi le boko en Nzambe, ba o baza na Nzambe, o ba tembola ki na Nzambe na lumière, ba zaki na communion na Nzambe, ba moni quelque chose, ba zo suka na suka ya mbula na esengo, na gloire. Pour ani ba tembola ki na lumière na Nzambe. Mais yo to tamboli na ténèbres ndé ko moti. Mobali yaka. Il y a encore du temps. Et pas Nzambe retard ezalaka te. Au boyi aux yeux décision tiki le bingai na tokota na lumière na boyi ténèbres ngana ténèbres abu pia ngana komi na lumière na komi mwana ya Nzambe. Wana ndio komona ke makila Yesu Kristu ekoya ekocouvrir yo ekobatela yo ekosécuriser yo porte Bible ezoba na biso. Les anges de l'éternel campent tout autour à ceux qui craignent l'éternel pour arranger des dangers. Yesu bandoko racher yo akoba ange nzambe bandoko racher yo racher banana yo na danger na likambo yena bango ako racher bango parce que yo zotambo na lumière ezobite kat na yo tant lumière ezobite kat tête me ko poussa na te et ko poussa na te parce que ekomonana soki ténèbres ye ekomonana. Omuna to fondi mo nguna mi ko to omuna ilo omondi ta mulili ofungoni miso na moni ténèbres moko l'équipe. Quoi ni yo za lumière et lo ni ténèbres et goya ko lukepa na yo oza lumière. Mwina ndako soko kufiro ni ngani o pour so ko no somba mwina na magasin o tia o pelisa parce que ndako za la lumière. Quand Nzambe lingi biso to za la lumière comme yé moko pe aza lumière. Tous en communion na ye, to marché na ye sikamoko, parce que makila mwana na ye et ya couvrir biso et battre la biso et protéger biso. Mais Bible lui mais ce que tozo loba, toza na péché te, toza to sum karaté, tozo kosa, tozo ko séduire biso moko. Neko. Na séduire. Oya. Nazo benga yo. Dès qu'on a benga yo, yo na nous en ténèbres, yo na nous na ténèbres, yo na nous pratiquer ba kisi, ba kindoki. Ozana na kata mabe ya coutume ya makamba salité, coutume za kindoki. Coutume baloba kama kama bêtise makamba salité, coutume ko baliso na ndeko na yo, coutume ko coucher na ndeko na yo, eza normal na coutume. Coutume eza salité, eza bokoko, eza péché, eza makamba salité. Yesu Kristo ayaki pa boli la loi. Avec quoi bébé ça va loi na nyoso atia loi ya bien. Bible lobi mo bala kotika famille mo so kotika famille ba osangana ba okomelo ko moko. Mais coutume ko bal so na mwana na yo, coutume ko bal so na mama na yo, coutume ko bal so na ndeko na yo, coutume ko bal so na cousine na yo. Kintuli eza coutume. Yango na ndeko to ya biso na yo, to ya na lumière, to ya na lumière, to sa na lumière, to sa la bana lumière, na lumière yo kongenga, makamne se kongenga, ange la tena ko camper tout à tout ya yo ya bana na yo, ya misala na makamna na yo pour a protéger na kombo na Yesu, na pamboli bino, to tika na un mois to kota na 2019, pardon, ndeko bima na ténèbres, bima, Dieu aza lumière, à lui il y a pas de ténèbres, to bima, to ya merci Seigneur Jésus, na merci na maloba oyo ekota na mitema batu, maloba oyo ekota epambola batu, échanger batu, batu mona ke ténèbres futaka na ngote, ténèbres sala ka perte, batu ténèbres bazala na perte, batu gagnera batu lumière.
nzambe apambola bino apambola bafoyer na bino bandako na bino na kombo na Yesu Christ Nazareth. Amen.